international, ya animateur, ya Léopard, bayaki ko rendre visite, et pas ya honorable Edi Iyeli Molangi, papa ya papa social, l'homme de terrain, l'incarnation du bonheur. Délégation Ekumbamaki, et pas ya le manager Hervé Oyo atambusaki bango, inde, tiba ya honorable Edi Iyeli Molangi. Kasi le manager Yamoko tango akutanaki na Big Boss l'honorable Edi Iyeli Molangi a présenté qui est badoléance na bango pe ayebisa qui est papa biso tozo kende Algérie na cadre ya 7e édition ya CHAN 2023. L'honorable Edi Iyeli tango azui badoléance na bango Yamoko abimaki malembe pona koya kokutana na tuluku ya batu bozomona boye oyo bazoyembela ye moko papa ya papa social. Nesengo wana l'honorable Edi Iyeli Molangi akoya kotika bana bakende bongo te directement a répondaki na ba besoin na bango yoka esengo bazalaki na yango. Papa azangaki maloba te pona kopesa bango ba au revoir. Merci mingi. Alina tunaki information ko baba mutu ya bilona na assemblée de sala. Amaki vidéo na bino. On a sikita binga bino de logo ya na bino. Et puis boyer, moi peut deviner na bino. Moi devons peut ngam si deviner na bino nyoso. En tout cas merci beaucoup. Bon voyage nzamba batela bino. Au final, Yamoko, l'animateur international, et Voloko, azangaki be malobate pour na koyebisa papa pour azalaki émotionné. Papa social. Donc, souci na ngazaka na ukuta na papa na ukuta zambe ya munene. Na melele uta sai na yo moniro sai ka plaisir makasi na kutika yote. Na kutika yote tina fuka. Ah oui! Tala, ndeko na yebisaka yo bolamu babota magana yango. L'honorable Edi Iyeli vanda na yo papa. Sia oleki bango, l'incarnation du bonheur. Tala banimateur, baye kotala yo, baye kaka na badoléance lelo, yo pour répondre bango lelo. Eh papa, buka lelo, lamba lelo, le bienfaiteur, l'homme de nano esilité. Toujours, même bango, likolo basinga, pour CHAN oyo, ekoleka kitoko makasi n'impact pe idéologie. Pour banimateur, bako anime na nenga kosakana te, déjà baza satisfait et pas papa. Kitoko yo wapi, soin, c'est naturel. Okay.